kochanga ya wate lero ba bimisi nga na mwana na hôpital parce que mbongo ezali te tala mwana ndenga azali kaka komema ye kaka ko azo sumba wana azo sala nini wana opération ya basio biloko se basali bote to ko sala ndeni ngali na mama na ye tozana pas ne tozo senga Pre Félix et telemela likambo ya baluba tozo sila tozo sila tuya tujika tozo sila ba ndeko botika tribalisme botika tribalisme botika tribalisme tala ndenge tozo sila Félix ango ayebi bisote kaka kombo ya baluba wana tala ndenge po mwana na ngaza muluba papa na za muluba tala ndenge nazo souffrir ndia mwana sengi ojo oyo etambola bopanza bisika nyonso bosunga ngai Gouvernement, ce qui a son amour, y a mawa, aya kota la nana l'Isabelle. Bon, le calisabelle, si kazale, voya kota la. Ao kaka ka papoyo, bazo benga ce qui tamwe. Tamboza kaka kota la bato moussous, gayo nazo mona pasina mwanoyo. Tala, moya kote lema, les alite, abilok, opération pa mambongo elie, nena mwana zo senga, bato ya ba Congo, botika, botike loko bozo sala, tosito balani na bino. Tosito to boti na bino pona nini bozo eliminer biso kaka boy Martin Fayulu yoko ebisa batu na yote bozo bozo sili sabiso boy pona tozana mutute kaka komo ya baluba ne tozo mona pasi boy kaka komo ya muluba ne tozo mona pasi boy Zambe abate la bino Thank you, Baba. I cannot even.